Carine mobali Carine Mokonzi mobali na ye penza ya motema ezali Fabrigas. Carine Mokonzi Jean Marc Kabuya soki Carine Mokonzi alingaka ye mpo na consideration na valeur oyo apesa ye. Carine Mokonzi mibali ne nionso ya poto babanda koya baza b'etiquette. Carine Mokonzi mobali ne penza ya motema ya motema eza Fabrigas. Coup Fabrigas asala ye donc ti lelo a supportaka yango te. Fabrigas makambo osala ye meme nga nasepelaka nango te. Ceinture centimetre oza mobali oui Carine azosepela na yo oleki Fabrigas na beaute oza mwana poto Oleki ye na ba tatouage na nionso mais bolingo oyo Carine azalaki na yango na Fabrigas ti lelo ezali mais yo oko donc akoki kolinga yo na modèle wana te pour le moment pour le moment bien sûr alingi yo mais oza pe kaka etiquette mais etiquette sikoyo donc ya griffe quoi toza na ba etiquette mosusu ya la marque de Ndjili. Toza na etiquette mosusu ya Yoshi Yamamoto. Soki Fabregas asalaki coup likambo wana te nde Carine Mokonzi alingaki kotika ye te. Sharufa akoka kobotola mama, mama, mama Amazon place te mais Carine Mokonzi alingaki kokoka likolo na yo Fabregas Akoma sikoyo kobakisa makambo ebele ko take n'importe quel mutu. Choc wana Carine Mokonzi azua soki yo opesaka yango te, ye apesaka yango. Fabrigas osala Carine Mokonzi mabe.